Chéri Star Bangam Géré Kobeton Super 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 Chéri Star rythme wana kaka nalobi so na ye pizza awa mama na ye kutumbona kasi na kutu ko ye bimaka bimaka cabinet soki na ye awa na ye kaka po na ye jour tu obako so na ko beto en tout cas to yeba kité mama te mama yango mola na kena zonga ba na ya no mbona yeba ne si réellement akosola na ye nini ndo monga na ebela moyo église na avena no bebe église na église oh makelele mo bona ndebo beto tukana ka pale royal bana ba uzota ta botama te moi yo pe beton kwa mambo kuvova kwa kubokilo nini bokosolo stop yo za mwana ulendi baka responsabilité voko vomundu ngetete ya moyo wa yo tikala yo yaya votoka kutujwa zonga ngamoko ona luka mwa ya ta jour na yabwa to solo na yebokilo to za tete mamo ezoleka ka ndenge nini ezosuka ka ndenge nini et puis nakende ko yebisa ye makambo oyo ndenge ezoleka ye décision na ya atake mobali mbika nkembi mama décision bena ngaza kende nini nga ya yo poko tela ke kaka ya bika bika zomona na ndoko ya bika ka papa na ye wana occasion jure ko zwama mono fa kubokilo ya kutatu wewe bankaka kusimitiere bankaka pe kumo mama bike ba ba lube soko kebe na ndinga no bike ngapa na za problem bika mama kala yo kama kama bitumba te ko soni kama kabuke bo solo la kaka ya mama boyinga na bikusula kande boboyi no loba peso elo mate no kipe peso elo Nous sommes pas dans la table, ma série. Et comportement de vos amours mouqués. Tu es mon pote. Ça va faire ça, comme un dingue avec Dieu. Mawe. Isu likilanga. Kumuna kobetox na yo. Ton ami intime, place ya Zali, place Josa, atelier, bozo ça la place moko. Ceux qui na maison na bino bozo ça. Parce que makambo ezole kana nzubu ya kobetox. Yo zane premier numéro 1 kuya kopesa biso ba information. Moi si na bino nene aza kobuta to Kobetox ajusa le loko moko to ndinga zawana. Mais moi na moi sona aza kuli aza kumela 3 ans. Tata umuni mama Kobetox le bien mingi ya mwana mais a comprendre nga elokto ya mwana tata moni raza master kana nge ekolo ona lobby yango na boya ka dialogue nga na yo ba ngona meki ekwebisa Kobetox uza eke pasta uza susu master te bon ko koloka eke bande nde kuna yo ya mwana tata ya mwana sikoyo ngabibo lokola eke poso za na ti sikoyo eke 3 ans de mariage eza déjà ebele ya mwana tata soki monike eke peso za esi bati basala in oki mupanzi ya mwana no eke na tata tuzaka na ide moko ya mwana uzomon ngala te ona za eke mwasi ya bino ya biso yo eke to boy teke to balaki na mbongo ya mwana tata kasi eloko nga nazoloba po mwana mwasi mobimba ye
Kobetox na aja komi moi si 3 ans à chaque botato yo ça mutali boso il faut te les mélanger on peut ça tata Sami Mekobi oyo souverain premier à Boaka solo na téléphone et loko alobi nanga et marqué nga makasi wa to vandi Sami Mekobi Boutros Mekobi Messi Seni dollar Seni obike ba autoza na matanga ya solo okenda kité ba kospeleka ki voilà to vandi abinanga Kobetox on na vie luka batu ba seka yo voilà luka batu ba lobaki et silipo na yo mais nzambo azakati na yo akosala au moins na vie na yebisa bato à chaque fois so moni mobali moko azolinga mwasi moko bino bobiki akangie na kisi malembe chéri akangie na kisi mais ezana ami na nga moko tokola na ye peut-être yo tikala mona na été gelo ingange gesho avant d'aka aveni moko na bambou ebola kombo aveni pe ebola na lemba aloba le point le plus capital dans un individu c'est l'intérêt et puis aye kobakisa nini chéri tuna ngani yo lobaka dictature à bolingo et l'équipe autorité militaire na modèle oyo lobaka nene wana kobeta ta 4-5 mots yo zaka kanamba ah tata et que solo na bien et c'est compétence et que ça la boy Luka et que l'homme sous et que banda l'homme ça là et que test eh yamana oh ouais et le petit aboyaki Kobetox bon ah yeah ala zakana e bulinga mo sina oh agomeka banda bon les zangana ne peut la flash qui est qui et que basta bon même continue bongo ils a bien été tu ba est-ce que et anene la nene c'est comme ça nani abotak ne se dit et voilà mai mais quand tu le mo et vite fait dans nous et banda bon c'est nga oh bon il a raisonné bon na jomu na loi nene a troublé au mutu a troublé Kobetox mutu parce que Kobetox c'est jo comme sanga tant bojo tambula binomi balawa boso kola na jomu na omoni mwana mwachana o mwachana Kobetox omoni mwana mwachana e mwachana mais depuis a kangama na nene siko 3 ans siko ndo pese likanisi o total nan nene tse lokula na kisi ngala uche e truck hape kana nu ti bosala ka pendana na beso na bino wana mwasha ya rato asa bosi eka susu te yika bon je comme ça ah ekidene bon et osani isa eka bolingo nai ah na libata te tata e ba bezati ha o mega nanu e banda tout nanu nenge e makambu e pesela sokaka pa uche mamola ndakwe nene ajali bata parce que on est que Kobetox musuku ozala calme tata oka ya mababe ozala faire rigola ayemba na tia yo na projet na makambo na kosala na vie bisous oza bonheur pour nous na nyonso to ezoya na lingaka mais nous a nyonso pour nous moi ni na comment l'exaire qui nous salaire na comment l'exaire qui nous salaire ko bimati tovanda bongo tosala projet minene ndenge nini na fona luka mbongo non ça va oui soki to makasi na yo bakisa zuwa pa yo kaka kitoko eza kimia opianga mwana mswahili nene isa voilà non que musala nani a commis déjà avant qu'on en atelier mais j'ai un problème d'atelier na moni na mena on appétit et si maman bandaka na loboko et puis ça piège yo Sandra Bengi abenga bien Kobetox yebisa nene ala ndaka tamaka mabota mokili yebisa petit na ba kolia la pa ba fantaisie non non yebisa et puis ça me sans sushi yani nana kimia te hapa na kimia te na libala na ye kuna mamka ya obota wana yani nalela ka air news babu klone ba ko fia ni nika kuna ba
aolela air nyonso mpona bana siko likambo ya bota eske eza likambo boye bato bakoma olobela yango toza nzambe nde moto apesaka mabota so engonga nde ya bota ekoki abota na ye mpa na bino bosala ebongo mpona biso kutu te famille mobali nde baotie mal à l'aise donc famille mobali nde famille oncle ya mobali ne wana azofinga ye nene air nyonso nzambe asala seke ya nene nayebi te ya nene aliba mwana wapi po apesaka ayaka mbamo apesa bango so te tipe ser na bino wana babipase ya moto eratrapa moto bata oyo azalaki na omwa jeune banini azalaki na baje ya olongolaka baze miteto ya omelaka biloko te ete ya nene asala baje wana te nga nayebi ya nanga bien atikala asala baje wana te bon si soki eza bongo seke aluka ndenge elongi ya nzambe nzambe aosunga ye aobota na ye aobotaka ya esimba na esimba eske epesi na basala deya bateste ye na mobali bayeba mpo ekozala mpe ndenge kobota ezoya te bongo omona le mosu eza mobali nde abotaka te uswati mwasi abotaka te eske deja basala bateste wana mpona oyeba papa hôpital nini te batamboli na tanko bepasi baza na bango bien seke eza nango kaka makambo mobeka eza nango na basiese wana molili ekoti na kati bapriere kaka ifo kaka bapriere nde makasi bebe nani nakende te navandi ma okende osi sino biango te fona kende me na pokwa nozala na ndako babilamba nao natia ye na mai wana nayoni konka soi na ye na pokwa yo mpe aire moko obayisaka ngai obayisaka nga bilamba deuxième jour yango na mai vraiment tayewa bilamba pembe te mpe so eza na javel chéri naza mutu nobina oyoni ko lelo erate te na oya na pokwa mpona mpe na posa nasolola no makasi na posa nasolola no makasi eza vraiment sérieux problème ser nene oza ser moko nalinga mingi makasi alors ser nene oza mpe moto tomesai na yo mingi na église alors façon ya komona oyo epi na ndenge ere nyonso nazoyoka noko koya kofinga yo koya koloba en tout cas ser nene nasepela te na kolela na yo komona tout le temps noko komona tout le temps bato koloba mpona ser nene alors ser nene tellement ke nalingaka o mingi cette fois-ci nabai tenga moko fona sa décision autant que ser na l'église n'ayez solution. Alors les seule solution là pour esimba il faut aux d'accord nanga. N'habitez sur continue. Bon, on a eu des capotes de l'eau. Pour et le rognon sur pour esimba maman il faut continuer. Alors proposition n'ayez aussi amené. N'habitez que tout sambeli temps moulai. Nzamba sala kanaye. Mais il y a des camots qui n'aillent ça. Il y a des parents qui ont azangi na efficacité to ni. Alors ils ont un papa mon maman ne se toquer qu'à juste pas papa on a azan efficacité. Pas même un mois. Maintenant en tout cas sur aux 8 mois la tête. L'intimité. Tete Serjani. Au chanzambi nanga wapi? Nazo chanzambi nanga una bonde la kabutu na moina sacrifier pongi nanga butu. Pona ko lala toro na sena tika mbetu nanga na mobile nanga lala toro na sepo nzamba sela nga ya kobota. Obangani eza na problème te. Yo ba so wa so la te bo na. Ndinga umakila pa. Boya bon problème eza na. Bon wa so na mbai ba so la foka. So ega te bon to so la siko. Na poko ya na ndako. Non ya. Ya pena pardon o so sala musala no tika yo wana. Bilamba na bena. Na bibia lelo ega o rumela te. Karate na okedo tega u charge na 6 ya suna verna. Ah na umela te bébé na ozo nganda u karate. Taga yo. Ma femme. Nous sommes ensemble dans la solité. Yako kende papa ozo loba. Esimba te. Te c'est un aîné. Peut-être que yo au comprendre ngo na ndenge moko ya mabe. Papa on a zoé bisaye eloko ya salila eza juste bokoko ya na loba ba matiti ka obiso to salila. Tout le monde a kata biso ba oyo so bitobeni. Ba mama so ba ndo sani. Attendez malade oya corona et wutu ezoleka leka ah. Ya biso poto vivre bien fini. Pour ce moment matiti ko finika. Chaleur wana isalaka bien. De même façon au papa na salaka. Et ça qui c'était. Et puis au côté na biso manene eloko ya liboso papa na bandaka. Eza peka nzambe ndenge lo ndenge nzambe asalaka. Mutu apesi mayele. Eza nzambe. Nzamba pesi ye mayeli wana ndo moni akoti na makambo ya nini ya koluka ba matiti ya osana eza juste makititi kaka o ye moko nzamba sali de papa na osali eza kisike mama na ngai Serjani, kotela yo vraiment
Ou gagner am na na ser maman ko lo bana makambo yo te yo ko de contre ko ko lende ça na le contre so mo zindo ya mabondeli qui a combien de nene non ma comme la souffrance on tente na faire juste explanation et ça ni qui si to oni yo so penser mais maman nene pesa na confiance ta confiance au pesa na to ali bosoana et tant que maman o yo so beni pesa na confiance to continuer chemin on nga la pesu to zo solution. Oh, à réfléchir. Oui, à réfléchir à vos pieds. Bano ba joli ya mbongo ya pamba makwanja bo. Soki po yebisi ba oboso aboye. O tatu ana shali shabi so misala ya makazi. Sala mis. Vamos a ver que não pode na bota, então vamos a j'ai pas besoin de m'asseoir. Tu as fermé la maison comme si on a un camion, on va te dire que je vais faire un peu de trafic d'influence. Je vois un peu de yo bien, nakanga tout concerné on a déjà besoin de côté na moi. Et pas ni nos jolou. Papa. Est-ce que je te la je vois quand vous avez besoin. Oh, on est tout qui comme ça comme nous. Bon mais le tu vas te quoi trop confiant ngako. Ah. Bon mais tout les puta bon les puta wale za kile wale zoze la un chantier. Il m'attendait parce que tu as mis le nana lu takauto. Ce qui pose un problème au fond au sana chikamu ya kulubana. Yaka kulubana otokota obatu. Ce qui batu bazate nakanga njubu yangai. Ce que loko ni ce qui chikamu lobazi kamucho lobana. Papa. Mais que tu vas mulanda ngé. Fait des trucs akana yimpri papa parce que tu m'as introduit déjà mal. Bon mais yo vula vinga meni kanga njo mbilanki ubiki dikame vanganda njo meni kanga yo vuli problème oya ko nifedi amu yankuma meni kumbokla kwa muvinga kwa yangote neti mo clé mamu ya ntima meni kuna tamankuma jambo yankuma ya munene oyo to benga kankuma donc la kisi clé oyo meni ngana ndaku no papa imeza kwa nilisha yao yakeka mambo biole kaka ya liboso tika mwana nangane papa kilo mkata tibisi nga mkunchwa tumvanga mama mantadi makwela natali yo papa na muone musika mundu nene yaka oyo vandi kuna lokola yuda azanali ote mama boklo meno boklo no neti na tangu ya flama facha pona beton mwana seme pona ndika boklo no pona kapo na mutu ata moyi makasi kapo ata mutu kapo papa bika mwana munene mama kochi olobi ebele okozwa ide jamais ya komema moninga na ndako ya nganga biso tosambelaka toya bana na nzambe jamais okozwa ide ya komema moninga koexplike bapasi na ye komoi okozwa ide ke ya sere tosungola mabondele tokota bagene tokota yozwa ide ya komema moninga na ndako ya nganga vraiment c'est on est peut-être expliqué au mabe isika nga ninga mimasi nene eza ndako ya nganga te pourquoi c'est nene ninga bebisa mosala nga onga na sala na église évangélisation. Ils ont le évangélisation, mais ils ne peuvent pas naïe. Non, qu'elle sert n'est mawa. Na façon au nom peut être à finir là et déranger et tant que maman. Non habité. Le quoi ça comme ça l'évangélisation, on est évangélisé c'est en na mais maé pas papa mon kombo. Papa mon nom mais maé azata ngangate. Bien sûr to sambela nzambe. Si on est na rumilming na makambo nzambe. Non habité na mais papa na ça juste na kisi ya bokoko. Deux ans confiance en nzambe. Na ça confiance en nzambe mais papa na mutape si mayele ils nzambe. La lobby boy. Soko zaki na posa ko sunga ye. Action. Soko zaki na posa ko sunga ye. Ngo mima ya ta awa na ngaba. Docteur Abara Imole. Azana e wana. Sana kikweta numéro 1 na ngaba. Docteur Abara Imole wana. Atobota katoke kuno kobota. Pour me zate tout ça ma bonne deli mais docteur a solo azana e wana. Mais pour ko me maena docteur mususu obso kuto yebite bobete to sansana ba prier docteur soko ke pa na avant de traiter abandonner la prière. Asali prière pas continuer à traiter nena ko bota na ye. Pour Mukongo tanga za kuria epa ya mutu Mukongo azalaki mutu azolo bangumi mutu lokola meme aza kuluba za kutala to. Yo za kulobela nanga pona chikambo ya nene o ya botaka to.
nene oyo aza kovima na nzobu ya mwana na nga nene oyo azalaki lokola nzete nene oyo lelo avimbi kobetokisa komisi 3 ans na mbongo ya bakala nani kekubia nani kekumina nani na bomu ya nene ayaki awapesa bakala nani kobetosi yani te kudikilandi nami kakudia na suka makudia na kokla kudia na pipa meleka nandi papa tranquille alu akakaka na ati akakaka na nzubu abotaka to uzako muna oti toko papa 3 ans veut dire 30 années 3 ans basara ku bible vous avez bako ba biso sara zara lisusu oui ça c'est pas un problème yo na ajo ya yo ko bota yo bala ye bala yo bota pour faire exemple sara mon jeunesse mame tatu me manque papa tala tete minu bien ubaka tai kumani ubaka kuntwala papa na sala ki vedere nkento wa mundu te kunjila mu tala kaka wuni ya mosko kikentu na yo so mi bange pa nene ajo bota to na toilette minu ubaka ebe na comprendre na bwaka ebele ya ngope nene ya bwaka papa nene pe abwaka siko mutu abwaka pe supu na tolo te me ato ajupe na ton moko ton mibale ton misa bino kanchibo obubwaka kana nzamba akotaka moto papa vediri ngiziri kwa kuguma mapo ya liboso na lobiti kanene ya mibale papa j'ai les informations oui l'internet vous connaît même YouTube oui papa je suis allé jusqu'au bout de cette situation papa beno bakala ngabata batatu babota bino misato mwana watete fuidi atikala ta ko bota te ngai waso le buti di mwana mosi pola ibika ko liaka bafufuna ndako mwana nga iwatatu mama oya boti Kobetox watu bila munu banani daka mudi buti ben bameni buti daka bana baponde lokola ngai ngezona nene ani ponde papa mabota weza problem na bino fait dire laissez ma fille tranquille parce que je savais tu savais quoi je savais tu savais yango je faiblesse Jéri a fandi Kobetox a fandi sio Kobetox ngai a trahi Kobetox a trahi famille c'est-à dire a fandi sibino na famille na bino mais la kisi ke busa ba songi bu fandi si yebisa biso busala ki combien ba bota bino combien ce qui ndekunanga liboso a bota to etali bino to atanga na boti pole yemoko na bota ye Kobetox ce qui va boti yemoko ba bota ye est-ce que yena nene sko nene baba ba boti akubuta azini atete kisi ba lokola ndika ngato omoni oyo nyonso bozoluka nga soki bozoluka na moi na boto bokoshwanga te susi nanga fo bochango na moto na bino intaki para ya Kobetox na jui Kobetox na bija Kobetox ya tangi nde bozomona boy ngane mutu na bokoli Kobetox na sa susi Kobetox na koti na nzubu na ye nene asa na zemi azoboka so asa nizo fasuka bazomela na français na français yo mtoro ba français koko ba kobeni nani ko les petits enfants ojomona yango président abino babomaki akufi makuni na mboka na bushi je peux partir je vais aller oui parce que ce n'est pas ma maison je vais aller mais tu dois savoir tu dois laisser Néné tranquille laisse ma fille Néné atika biso tranquille pour abuta soki Néné aboti to nana kotika tranquille to oye pas na papa yo lokolo sombi basombe yes te yeba kenga pele kosomba moteur avewe et pas via ketch soki ka Kobetox ya sombe yo mutu ta Nena kubuta mai. Nana kupesa yo. Famille na vino bozane loko. Tu voulais les voitures. Voilà. Baka voiture ni kama mwana mimi. Omoni bozana makanisi ya vewe. Vewe kasavu vatambula nango na ajo yo. Tozana na gouvernement ya fati oya na ba voyo mutu ka voyo nani. Vewe. Tout ça précédé, toi na confiance en Zambé. Et combien de personnes à l'église on a babotate, mais le bazo les canaux bala les bazo témoigner. On a confiance en Zambé pour na manene. Docteur Abaray moulé au tchou le basiko. Oui. Nani appelé c'est email. Et Zambé. Mais oui, mais comment on a utilisé kanini? Est-ce que ça va matiti quand on Zamba sali? Mais yo qui n'est pas n'était pourquoi? Et ça quand ndenge mo na papa on a qui baisse on a son maman nene. Yebe soki a koti abanda kaka na prière. Et ça ngangate? Jamais. Est-ce que ngapi na ndengo yebelinga? Na musalo nga na saka évangélisation. Na évangéliser c'est na ko meme na place na. Tozaba na Nzambe ezali kambo kangate. Mais ça likambo ezali na za mama na bengo na eto. Mais loko na moni
C'est un élève qui a kabula ngana maman. Ya ko kabula biso te pourquoi? Ya solo maman. Expliquer nga ezaka ba idée au moins na minute a dépassé. Mutu no so ko mima place akokende. Akoza sous la maîtrise te. Biso ne ba tu biso de photos na maîtrise ya ko maîtriser ser nene. Et puis docteur na wana nazana on a besoin na ye, pesa nga numéro na ye. Ngana ko benga soit na ko mati place azali na tala soki a sola kokanya docteur oya biso. Nini? Bache ni na wana. Bon buzo babu. Zemi anani? Eh. Mariam yo sa ba vantira, yo za zemi na ngai. Nandeni na ngo komite ko matina niveau za zemi na ngwa bisanga pe ko za zemi. Nandeni. Ba biso nga mitu za ta bota na ero. Ah, boni boyeko. Eza mbasuka bachana ko ela ngango. Ko ela ngasu ba vantira ngadi. Osisi. Kena banda oyemba. So iba ko bota te olukanga pwani. Olukanga pwani. Mama, mwenga na tango ko, naza tango bota ti. Aje zanga nanu. Francis ba mamuna na wasala ba projet na na pardon na tango ti. Yo na mulo sa ba vanti na ndeni ngo za zimna. Kwaku, walo kute. Lokuta ni. Walo kuta. So yeba kike ozana na tango bota te. Obimena na mbetu pwani. Na Lukakio. Eza yo ba yo wana se pera ngote. Ke yo wana se pera ngote. Na Lukakio. Mama naza tango na ti. Na Lukakio te naza tango na ti. Yeba ke. Tala omoni ozo sala. Omoni ozo sala. Ngana mona on dirige moi ma poke sala. Omoni nga osakana basi osuki nde pa maya. Wanoko nge yo mebaka courage. Kunkembe ko yo njela kisangani biso soki bobo la beno ko chikapa. Bon, Chikapa, moi je fais partie de Chikapa, quand tu peux njila kati ti mumayo me maduda pe tout aye ko kutra nanga ani baka munu lokola nene kina kubuta beno munu musala intérim de nene. Vraiment c'est vrai. Nous comme toi le babou. Oui, c'est ton oncle qui a dit ça. Bon, à mon âge, il y a quelqu'un qui mène qui fait baka intérim ya nene, mubuta langa nene zibana. Mais nous peut quelqu'un me dit papa, quand j'étais jeune, j'ai avorté beaucoup d'enfants. Je peux enfanter aujourd'hui même peut moi la mosquée bout que était, nous sommes ma passe mais va rappeler trophée la mosquée maman me bout na 72 ans. Papa, je n'ai pas aimé. Bon, ton oncle n'a pas les droits, nous avons qu'un belanga mais nous fait galant qu'un toi jamais. Depuis les premiers jours je l'avais vu les jours de mariage, mais nous quelqu'un nene tata ina mi vonda kuna lokola yuda na tangu ya flama. Buna nani yani? Oh mama, bo kilomino fatia pona béton. Moi le sema pona ndika yani me choisir kaka casque lokola mutu ça la échafaudage. Yani oh non maman, boklo ya je l'avais pas aimé. Bon mika tala kaka noko ngi pa. Ufoti mona kaka mambi kaka muzizi kiani. Mapesa kitoko te. Nene azana no mwana muke. Toi aussi tu étais encore jeune. Bokoki ko bota na bino même bota beno bubu fa tambras bele na kabuta beno. 3 ans ce n'est pas 30 ans. Anna ani buta kana ni âge. Sarah ani buta kana ni âge. Un jour pe nene ke ba ka fani mwana. Gime comment quand vous êtes en montagne, vous allez en montagne, 3 jours de prière maman, on est parti en montagne 3 jours, 4 jours, 5 jours. Bon déjà ben grand pour la jambe, c'est une bonne chose. Déjà même ça que jambe que ça le ben un jour miracle. Mais ce que je n'ai pas aimé, et que mon oncle peut dire qu'on finga Néné, vous avez finga. De la façon dont ton oncle m'a parlé, cela montre que Néné souffre dans ta maison. Oui. Parce que mon côté mbota, maman ya Néné, non comme banga mon vraiment ka courage pour finga mon. Et nous maman play, et bon si moi na mon Néné, papa. Maman. Limbi sapina maman. Nazo comprendre nos côtés, na ba te noko, azaka ka baluba otoza. Tonoko comme ekolo mususu to comme mutu nini nazo ebate. Est-ce que bana nana ebisi noko ke bana nde ndenge yazo finga nene na nde to kobota. Ma ouais. Bana ba utaka pa nzambe pourquoi noko et puis noko za chrétien. Ngana yebi ke mutu ya pa nzambe lolengo azali azonga pe ninga azali azalate na mukini. Nzamba chanza ka bato. Comment noko nako nazo ebate nazo sala musala ba ordinateur. Na bongisa ba ordinateur na bongisa ba télé na télé na osa su musala te makambo etoninga na mutu likolo ya noko. Tala biloko azolo banayo. Il n'est pas arrêté là. Moi quelqu'un qui a sombé micro. Sombé des micros na entrée à venir quand il vient. Il prend le micro. Nene kabutanga kwe, nene kabutanga kwe. Ngolanda ngolukanga ngabenga kayo. Nazatama mate. Mama zemi wana zolo banana. Soit balabala okanga na soit toboti. Ozana desho ya opona. Bandela? Oyoki ngai.
Nasala nini? Responsable mbaloki. Ki mompono na ozo salaka ozo yunga na tala combien de fois ngala na bana suspecté. Ki mompono no ozo yunga na ba chena biki na ndo suspecté. Obenga nani mopono? Nga. Walo kuta makasi yo mona dana mbali. Todo okanga na hotel na mbali msusu. Taba kwa kumsusu. Taba kwa kumsusu. Ba irresponsable msusu mbaloki manisha. Ngai irresponsable. Oki manisha. Eze yo. Oyebi famille na wati. Nazali na tawana te. Nazala tawana. Omoni machano yela. Kende ko luka bato bando tambola na bango wana. Okosuka na ebisi yo. Yo lingo suki sa. Na kosuki sa oti na suka. Ya moto komi na fin carrière. Nani? Nani mi tata oye bana te. Eze yo za mwana yo. Aza mwana yo. Yo. Ngana yo lelo. Isika yo kolala pe sika ngana kolala. So tango na ngapi? Yo. Ola na ngapi? Zela na wana ozo sala nezo. Yo no zalo. Tola balabala yo. Na beta lo babaji. Eza mbana suka koyela ngapi? Koyela ngapi? Ngana yo lelo. Ngana yo lelo na ebisi. So si solution azenote. Ngana yo lelo. Seka ngapi ngana. Seka ngai. Okuta ni lelo na ebisi yo. Okuta ni. Suwana osani. Longa lobono. Naza ton longa loboko te. Longa loboko. Si solution azemi ote. Solution ndeti nini ngana ozo? Oyebi soit to bot soit to longo. Na si mama kila mutu musuna maboko te. Pe na zo mutu mususu te mwana na yo. Naza na mbali mususu te. Oyebi no jour wana na benga wana téléphone sonner toka mi téléphone. Donc kena iba nzela na yo ke uzuze mina yo ngane mwana mbwa kini na ngazemi. Ekote bimia. Oyebi te. Sika na okende na oza place okende te so no zu solution te. Oyebi ona place o bouger te. Mwana keto ya inene kabutanga kwe lutala ba yombe ba butanga ko. Minu kaka ngembe noko. Minu maman nene vivante jamais ça ne peut pas se faire. J'ai acheté un micro. Je l'ai mis dans la maison. Oui. Sombe de micro yame uyani kote de mu aveni minu pendia di kuchuka. Watu denga sana betu babo. Yani kona nene kabutanga kwa minu pe mwana na di kobeto zaifu mwe betulanga bwembe. Ayebidi so seme za lakate. Papa. Nani apesa kama biso mama. Yo mobali okoma otakanisa atelier. Tu n'as pas le temps. Banja Moukedouane, tu n'as pas le temps. Banja Wakomakele, tu n'as pas le temps. Le temps de réfléchir pour savoir où se trouve la grossesse. Le temps que tu le prends et tu le mets dans la tête pour donner à ta femme, tu n'as pas le temps. Voyez, nous rien pour savoir. On a ce dérangement. Bien. Bien, bakatuka muntu. Nketo kanata ngafo bwema muvumu. Yakala kanata ngabwema muntu. Ale tangu makanisa za ya kimya ndio kuyeba kwene ni zeme za ko lokoti yangu chena muntu. Action. Yani bila kuzaba vinene ke butaka. Mama. Oh. Tala nyoso to bukumono bana noko yo somba micro noko somba micro bukuma kobelela. Biso ni to kokufa na soni. Noko azo sala na zebati azo sala makamwana pona nini? Bana ngana za confiance nzambe na ngai na nene to kobota. Et puis ngana yebiseli noko eloko moko. A totala nanu pe mama na ngaboti ngai moko. Noko aboti pole ye moko. Yana bango liboso akufa abota te. So ya nena zo finga lemsu peut-être biso ne to buka mabolongo to sambela. Kenen Mama limbisa pa, limbisa. Mwana mungu kisi. Bozaba bokilo. Boko wiko koma na niveau na depuis noko ko bateke ye alinga yo po bota bisa binoko ya ko lobelo za ngote. Na sepele mata l'autorité de me parler. Il a pris l'autorité mais nous kembe. Ye ko beto si mutazo ye bisa kanoko na ye pour me manquer de respect. Bo lokola basombele IST ya mentula yani intu lokola mwa kilo mose foto komona bato kleka kaboyi. Lokola so me makaje kapo wana na mutu ya moto bo kakembe te kapo lisusu te bo si me dika kapokola kakaboyi. Mino pe papa na kenda kanjela ya lufu okotrafike ngane lokote. Bon, un jour, on peut comme on a peine, sommet dans la montagne ya vewe, et pas venir à catch. La kenda kana lufu, na robanga yoko tout na IST, yani po azo IST, c'est toi qui as acheté. Mais nous dire mon lufu, il faut te kana kiko kene pena kena, moi mbona moi ekonjo nanga, moi mama kene bla biso to salaka. Il faut te suma pe camerian. Na zabo makanisa zako tamla na somba ta, et pas venir ya Mazda, monter nanga ya monter ya Mazda, et pas venir ya catch. Na sangisi pe na matibo, na komi ko tambola nanga. IST na sombele za moyen de transport. Nathalie à chaque fois ma rhumatisme ils ont tout mis sakaye. Na sombele mutu kana sombaki yango mutu ya epave na somi monter côté mususu ne basaleli wana na amina ngamoko. Et c'est le quoi trafiquer yote à la gasa ilo ba vanter te.
limbisa pe na mama limbisa nga na lingi mwasi na nga na lingaka nene nde aza mwasi ya vie na nga nena bani na nga na pasi nasenga yo ye na predote ya pamba nasenga yo nene ondima poto luka monga kobalana bongo lelo nga na tika nene na otika nene po nene akende wa tika eloko wana nga na kosola nano kuna kolobela ye bokoki kozala te yo na micro ye na micro ekoma nayebi te ekomi spectacle nini wana we nga nakei mama faila kende nano atelier wana na makambo eleki nga nazokoka sosa mosala papa wena papa wena wani mbote mais on peut pardonner mais on ne peut pas oublier ko pas bato wana te na lobele makasi so bato baza banganga so bana ser nene kozaka na bapalpiti bongo te oza mwana nzambe na biso kozela ta nzambe nzambe osala nga na expliquer ebele avant dakiaka na lobele makasi na biso folo mimata docteur abarai mole awa nani na kikweta numéro 1 a esika oyebi place na tokendaka na l'autre fois kuna ti fala mima ota a na kikweta numéro 1 na epa abarai mole docteur na biso wana nayokaka mpe kombo babiaza makasi yango wana donc esika onga nazolingana mima onde yango wana na biso aza fait à part prière ye paza mwana nzambe asambelaka aza batémoignage ebele bato bakenda na bakalo kwa yo milio basimba bana yako bimona banganga basu banganga mutu na zanganga donc explication na yekande na yoka kyo mutu na zamutalisa ya mabe ser na kati église azwa idée ya kobima muninga na ndako anganga na moma oyo za na problème obi kazo ko exister pe abia sanganga saka nzambe la pese maile vraiment na kusala ngaba ko sila sala en tout cas nzambe alimisaka na oloba mabe mpona ye te obiki bato mosusu na l'église bayaka kaka kokomplete banombre ya l'église bayaka mpo basunga bato te kande nalemisako chaque fois vanda kimia avec docteur na biso na barai mole nzambe akopesa solution oyebi ke se amelako ozana posa te nene oza mwana nzambe amona bapomi nyonso to te eza ya makasi ezaka prete mpona biso bana na nzambe oyoki ngai En tout cas, Sœur Janine a kamusinga vraiment ma casse. Il y a solo na pesi frère partir de raison. J'ai cherché dans le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Janine Penza. Il y a coupé ça conseil à bon vraiment. Et pourtant tinga na comme boza grâce na bino mibali. Le lopo na comme grâce na bino mibali. Kaka yi wana soso ko pesa na soso conseil na kinde patata wana. Vraiment. Ata yo. se kobi tumusama na mote azaka ndeko na biso tokoboya pe yete mutu nyonso to na mokili asumukaka na ye tokangele kanda te topone mpe mabe te azaka ser na biso donc tozalaka na ndenge tozalaka deja toabana na nzambe oyoki tokutani na ser na dege ngungu atunaki yo atuyo makasi mpe namona eposani makasi alanda ye bien en tout cas naoluka mpe jour tokeyebisa bino ndeko oyo otalanga na ndako toya ndenge olongo kule kotalanga na sepeli namoi mpela mwana nanga do lelo oseki namoi lelo elongi ya koseka do esaimaki ona profite na betolo te elongi oye nango ya esengo leo lakisi mino obike mikolo to banda eka kolela ngala te yanga ko nzimba la fuka pelo bana ba makano oyelinga le côté là on sait pas falon moni na voile so ya wetsa balu ba tout droit a quoi ka kabina chakis ate kama papa walande on se voit ma papa wa yaki na ba garçon ya on a chuzwa on a profité la tana c'est que je ne sais ah moi le bel moi ça il y a pas de fuka na cité pardon pela kama na yoki kusuka kana yo bosana abosana wa pumana manga mutike na ye nga kombosana kuna tika mon ami tout le temps oh maman mbila bela yemba camarade bongo le kiki bonde tika jamais o ko minga ni tu as pas problème mais sengo kama sana nga pour na pia ka bikolo zo o so mutu ka sika ko beto so mbilo ba piaka ya sika pe so Yesu ola lela ki ya sika pe Yesu minga na bavi na kaka kimonzemba sangu na zena fete mo boy ala kana ta photo na boka ta na Facebook taka nkolo na ngeka kangi na Facebook no ga na tala ba commentaire kandi zalaka na di papa na mo ba demand toto e koti lo ngono na mondana
nabandi kotala moka mobali mwa mbiji ya pemba tondi boye atilenga demana on dirait bon ngai mais faut le vérifier moi mama nakota na photo boye tunanga nani mobali ya mbiji Batista. Eh, c'est pas la nouvelle.